Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande. Bonjour maman, bonjour. Oh, maman, pourquoi kaka bosali choix na bino epai ya maman la victime oyo aperdre mobali ne oyo azalaki papa Lofoli? Pourquoi bochoisi kaka? Tochoisi kaka ye mpona problème ya papa Maxi. Mesiki ya ici akende kocontacte petit sœur, puisque nga naza secrétaire général ya Fondation Étoile Solange. Fondation Étoile Solange, baveuve baza ebele oyo mpe basalaki bainterview na bango, oyo mpe misusu kutu bapasa ntina niveau ya ba SOS bosunga bango. Na bomonana na bango te, to bozwaka occasion ya kokutana na bango te, to ndenge? Tosalaka yango mbala na mbala. Tokaki mawa mpona la veuve ici ya papa Lokoli, yango wana topréféraki tosunga ye mwa moke kozala motuka. Na ndenge bosungaki ye, contact na ye ezalaki difficile to ezalaki contact moko si facile? Bon, eza facile par rapport ya télévision. Papa, c'est quelle télévision? Avocate, vous terminez parce que je vais parler après, peut-être vous allez me poser la question. Ok. Pour la motivation, tout ce qui s'est passé. Ok, merci, merci. C'est par rapport ya papa, on a trouvé la veuve. Ok, merci. C'est vraiment d'accord. Pour ne pas tout tarder sur maman, on va aussi prendre l'intervention ya papa, qui, je ne sais pas, aza nani na fondation. Christian Kawa. Non, pour le moment, il n'est pas encore à la fondation. Peut-être qu'il va faire la fondation. Ah, ok, c'est juste que vous avez eu l'occasion de rencontrer la maman à partir de Christian À partir ya papa nde tokutani na mama. Ah, ok, merci. Donc, sur ce, je peux déjà vite revenir sur la maman. Maman, comment vous êtes? Maman Gêné. Maman Gêné, tout cela, la maman Gêné, ok. Maman Gêné, arrivé là qui ont des ça. Elekaki te mpo nazalaki na ye sur place. Ok, akufela yo sur place. Azalaka malade? Abandaki kosouffrir maladie nini? Na l'estomac, mpasi, makili ezosila, souffrance batiaka esila te esila. Na ntango ozalaki na hôpital wana, aide ya nani oyo bozwa sur le plan musical, comédie, sur tout le plan ya bato nyonso, banani bayaki koporte bino? Azalaki aide ya cœur de ville directement, vraiment aide tozwaki ya tozwa ya mama dimama, mama. Ok, depuis papa atika biso, ça fait déjà combien de années? Na le 8 décembre akosa 9. Tout au long ya maman Zenena, papa Lokuli, bo otikali mère ya combien des orphelins na baorphelin? Tikali na 4, deux orphelines na deux orphelins. Donc oza na bango place moko awa? Te, ya yaya ndako akokende misato na bana. Maman, déjà bokomaki na niveau ya kozwa bakoko? Ya bakoko bazali. Combien de koko? Koma ata ba 7. C'est une bénédiction. Donc awa ozovanda eza epai na bino, epai bozalaki na mobali, to epai famille mobali? Te, epa famille na ngai. Epai famille na ngai. Efe nini esalaki ke ntango bozalaki, papa avant kufa, bozalaka ndako moko, j'espère? Na ndako moko. Pourquoi pas olukaki otika na ndako wana to okende na famille ya papa? Etanda futa na lemba, toye na lupango na ngai ya famille awa, ekangamaka na biso awa nyonso, koki kosala ye matanga. Na famille ya papa nde baboyaki otika na kuna, to yo moko se décidaki fo vanda na famille? Lokola ndako ezalaki monene, moto akofuta monta ndako wana ngo aza tofai kaka tolongwa mponga nazonga kote na biso. Non, on a posé celle-ci, vu que okufaki, ozalaki même ndako na papa, famille ya papa balobaki te que non, bagarde yo mwasi na bango mpo bana na bango bazala na bango place moko, to yo moko ojijaki bon ozonga no pa bino? Bango babayoka mbala kufi kozala na bango pembeni, bango nga nazalaki naza awa, bango mpe kote baza bango pembeni. So problème eza, so problème eza, funa benga bango, nayebisa. Sikoyo na ba obsèque ya papa, ndenge esepasaki na période ya liwa na ye nyonso, tozalaki na kati ya morgue, banani bayaki kosunga yo? Ya d'autres personnes mpe bapesaka bapromesse ya koaide, baréalisa to baréalisaka ngo te? Baaide bando mpe ezalaka kota famille na ye, ta famille nene bandoki na panga Alpha, so bapesi ye bandoki na petit frère na ye, bandosamaka na petit frère na ye. Na TV, na baartiste, na bamusicien, na société nde baaidaki bino na hôpital na ntango ya liwa, bayaka mpe lisusu te? Bango mpesaka cotisation kota motu moko, mais jour ezalaki to jour wana toyoki enterrement nde ministre moko ya sport nde etindelanga enveloppe. Mama, na quatre orphelins wana baza batangaka kaka to après liwa papa bakataka classe? Batangaka. Le cadet to la cadette ana âge? Cadette aza na akokisa 11 ans na le 15 novembre. Ah, ye wana aza wana, l'aîné na bango aza. Mais sikoyo mama, na ndenge otikalaki, mpo lelo eza Bio News moto ye kotala o, l'autre fois ozalaki na chaîne moko quelconque, après liwa ya papa ozongela activité moko te, ovanda kaka bras croisé to comment? Te, na débrouillement, natekaka mwa fufu na masango. Wana liboso ya lupangu to na wenze? Liboso ya lupangu. Yango nde esalaka ke ebokola baorphelin wana? Mwa Nzambe ayidaka mpona kotala mpena na yango moko boye, donc esimba. Donc grâce ya Nzambe kaka nde esalaka ke nabokola bango kaka. Mama Zenene, ndenge bafondation ekóma ebele oyo esoutenaka baorphelin ya bacomédien na baveuve na bango, fondation nini déjà mpe eya mokolo mosusu korendre visite, hormis bafondation oyo eza ya bato personnel, mais baoyo eza reconnu que non, oyo esungaka baartiste soki bakufi na bafamille na bango, déjà baya? Na baya te. Fondation ata moko te? Ata moko na eya te. Nasalaka bainterview na baémission ka bainternet wana, mais fondation mpena nano eya kotalanga te. Ok, merci. Nos très chers abonnés, totie nano mwa pause mokie na maman. Fidèle internaute, bomoni touti kosolola mwa mokie na maman. Donc lelo vraiment ezalaki te toya tous parler sur maman, mais toyaki juste na fondation Solange Étoile koaccompagner maman, nde tokokoya kaka bongo te. Donc tolukaki toyeba quelques questions, ma tokorevenir pa maman, tokosolola su na maman, tokosolola na fille aînée ya maman oyo na papa Lukulu atika biso. Donc tokosoigner kaka quelques questions oyo bako répondre biso, mpo bino bozala à l'aise, biso mpe tozala à l'aise, bozala satisfaite, biso mpe satisfaction ezongela biso. Donc nazokende déjà natelema mpona solola na papa oyo asalaki que fondation ekutana na maman veuve. Bonjour papa. Bonjour madame, merci pour l'interview opesa ngai. Voilà, je suis fier de vous et je suis fier ya fondation Solange Étoile et avec maman Solange. Parce qu'il faudra préciser une chose, j'ai attendu, vous avez posé des questions à maman Hélène. J'ai pris cette initiative-là après 9 ans, il y a Liwa, il y a Je vais revenir. Excusez-moi, parce que c'est les réflexes journalistiques, tout ça, voilà. Voilà, pose-moi la question. Merci. Moi, c'est Vaudi et vous, qui vous êtes? Au nom de théâtre, je suis connu au monde de Paris. C'est le nom qui m'a été baptisé par mon président, mon défunt, le défunt président Lokuli. Mbondo Lokuli m'appelait Mbondo Lokuli de Paris. Voilà. Ok. Vous aussi, vous fûtes ou vous êtes? Bon, je suis artiste comédien formé par Lokuli Ngalfa pendant plus de 20 ans. Là, je suis metteur en scène, je suis réalisateur. Voilà pourquoi je suis fier aujourd'hui de parler du président Lokuli, qui j'avais à l'époque pris son nom. Ok, merci. De Paris, si on peut vous appeler comme Oui, ça. Tu peux m'appeler Mbondo Lokuli de Paris, ça me fera fier. Voilà. Mbondo Lokuli de Paris. Lelo, tomoni, maman, toki maman, alobi que non, eza grâce na yo nde esali que fondation ekutana na maman pauvre, la pauvre qui a perdu son homme il y a longtemps. Nde nini esepasaki mpo okóma ntina niveau ya osala makambo na yo? Non, vous savez, à l'époque déjà, j'étais, ça m'a fait mal, ça m'a offensé. Et ça n'a pas mis comme on a, par exemple, j'ai eu à parler avec le président Alpha à l'époque. Hein? Ngabi, mais c'est pas possible. Aujourd'hui, le Koulou, c'est des grands monuments. Aza, c'est une valeur, c'est une dignité. Comment ça fait-il? Ça fait longtemps aujourd'hui, le Kouli, aza na pierre tombale te. Je m'étais dit, ça m'a révolté, vous savez, tant mon papa, ah bon, c'est vraiment un monument. Aza moto asali baforme bato ebele, baetabe, baposo, batono, biso nyonso bani, tout ça. Et tokendaka, nous avons voyagé, toke bamboka ebele na compte ya Prince Diri. Je me dis, mais je parlais président le Ngalfa à l'époque. Eloko moko esalaka nga mpasi, mokolo nini vraiment tosala Pierre Tomba ya Lokoli? Bon, je me suis dit non, écoutez, il faut na lancer campagne. Na lancer campagne moko na télévision, na ba YouTube, dans toutes les chaînes de télévision. Nabi sombela Lokoli Pierre Tombal et en complicité avec association ya bana Barumbu, ABB. Nous avons fait des renseignements total. Tobi non, pour lancer Pierre Tombal ya président Lokoli, il nous faut une affaire de 3000 $, presque 3000 $. 3000 $, ça veut dire que Pierre Tombal na ye mbongo afeta bafuta kuna, tout ça. Bana ABB, association bana Barumbu, nous avons cotisé. C'est-à-dire que c'est pas Mbondo de Paris qui tient l'argent. Bon, au niveau ya poto, nous sommes arrivés à un montant moko boyo consistant. Toujours na campagne na osala, namoni babenge pas maman Solange. Et toi là, non, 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 nous ozo défendre nga. Mais écoutez, na mokili oyo, Lokuli asekisa bato na poto de partout, bato aseka baprésident de la République, mais aza na mwasi, aza na bana, mais nazomona aide mo eza te. Et maman Solange étoile ya fondation na ye babi non, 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 écoutez, nous on n'a pas assez de moyens, ce que nous pouvons avoir, tokopesa nde. Mama Solange, fondation Solange, baacceptaki baluka kopesa mwa loso na famille ya mama na biso atiki na baleki na biso mosusu wana. Et puis mama Betty Saidi bapesi mpe bacotisation yango. Au moins je vous parle là, na niveau ya ABB, association bana Barumbu, Patrick Meso, Yamaki Makiadi, basecrétaire Christian. Déjà là, moi je te parle là, mbongo déjà tozokoze mpona osala Pierre Tombal. Alors c'est que fondation tobi non, toya kotala président na biso, mama na biso Max oyo atikali na bana, eza facile te. Nde omoni sikoyo toyaki nde awa. Alors eza ya suka te. Je peux lancer un appel aujourd'hui Ok, oui, vas-y. pour dire aux gens que président Lokole, un monument, ça m'a révolté, ça me révolte en même temps. Omona bana mike lokola neti badadi Kitambala, basali bango ya Pierre Tombal. Ozwi bapololo, bana mike, basali bango ya Pierre Tombal. Comment se fait-il que Lokole aboti bana ebele, baposo bazali, baete bazali, bazuwa, batono, ngambo oyo bazali, comment est-ce que Pierre Tombal te? Et j'ai attrapé cette démarche là, mais nous sommes dans les bons. Il a fallu tout ça, en gros, ça fait puis des dans le mois de Juin. Juin, c'était depuis le mois d'avril. Moi, contre des salami, mais je crois que d'ici là, tout ça peut tomber la président Lokoli. Na compte, il y a ABB, Association Bana Barumbu, et puis en complice avec maman na biso Solange, maman biso Solange Étoile, na fondation na ye, bandimi ba meka soutenir président na biso Lokoli, na libota na ye. Voilà peut-être on a répondre yo. Il a des hommes de bonne volonté, de bonne foi, c'est maman Betty Saïdi qui a fait un geste aussi important. Maman Solange Étoile na fondation na ye, basali mpe geste na bango. Eza bato oyo bapesa bambongo. Bamiso bapesa ba 200 $, ba 100 $, et cet argent là, il faut préciser. C'est pas Mbodo le coup de Paris azo gérer mbongo wana te, eza na compte ya bana poto azo gérer wana. Au moment opportun, nous viendrons pour nasala Pierre Tomba ya président Lokoli. Voilà. Ok, merci. Mbodo de Paris, pourquoi kaka o choisir maman Mez, hein? Max. Maman Marthe. Pourquoi kaka oponi maman Marthe? Parce que aza la seule veuve te. Ba veuve baza ebele. Oponi juste kaka parce que aza mwasi ya pauvre président na yo to ndenge? Bien sûr que oui. La charité bien donnée commence par soi-même. Soki baza lelo nazali Mbondo. Moi là, je suis Mbondo de Paris. C'est grâce à mobali na ye. Lokoli oyo asali biso tokóma lelo tozali partout, quand on se promène partout, tozwa bambongo, tout ça. Pourquoi kosala te na balano epai yano? Ntango naomona par exemple badali Kitambala, bapululu, n'est-ce pas, basali bango, mpo na ninga nakobunda te na bino? Nga Mbondo de Paris, natelemi mpo na président na nga, mpo na papa na nga. Nasala oyo mabe eza wapi? Siko Mbondo de Paris. Ezaka ye te. Après la démarche na ngai, après président Lokuli, ntango basala Pierre Tombal mpa na ye, toza na vie na biso Nzaku Mponda akufaki. Ye mpe atiki mwasi na bana, tokotala mpe bango. Toza mpe na VMK, ye mpe atikaka biso, tokotala bango. Mais maintenant là, aujourd'hui, nous sommes venus mpo na kotala mama na biso Marthe. C'est comme si Mbondo de Paris ozokende kaka place moko, on dirait esika bato oyo bazonéglige bango, oyo bazolandela bango te, nde esika yo ozolinga otya nde na yo na kati. Oui, parce que Mbondo de Paris n'est pas éternel. Nga mpe nakufa un jour. Soki nga lelo nakufi, bana bakosalisa ngai, bakosunga ngai, bana bakolobela ngai. Vous pensez qu'aujourd'hui, madame, nous nous serons bénis, hein? Biso bana président Lokoli tozala bénis. Nga modo nazala béni, posa aza béni, etaba aza béni, Dzu aza béni, aussi longtemps que papa na bino boza na incapacité ya kosala pierre tombale. Hein? Même si tozolia, tozomela. Ozona très bien. Babiso alobi na ngai par exemple, non, nene, vous n'avez pas consulté le président Ngalfa pour cette affaire. Je suis pas obligé d'aller consulter le président Ngalfa. Non, peut-être. Attendez, président Ngalfa, président lokolaki camarade na ye. Bango soki ba président. Ngai ko mwana na bango. Na bino, nga mpo na ngai na motema na nga, na façon na nga, nameka nayo na papa na biso ya lokoli. Ndenge Ngalfa azali, ndenge mpe lokoli azali. Yango nazwi ba initiative wana, naobunda ntina suka. Je serai jamais découragé, démotivé. Nakosepelaka un jour namona vraiment que président na ngai lokoli basali pierre tombale. C'est ça mon souci le plus ardent. Et puis bana na ye, par exemple, j'ai parlé avec madame Solange Étoile mpona etali bana. Hein, il m'a promis, n'est-ce pas, qu'il aotinda bilamba, bana misu aza na charge te, il cherchait, n'est-ce pas, comment est-ce que bango mpona kotangisa bango. Et je me rappelle à l'époque, vous savez, le président Lokula a investi à ses enfants. Hein? Moi, na merveille, je connais à l'époque déjà, c'est un garçon qui était très intelligent. Alors, pourquoi pas moi, là, la charge, attends un peu, étude, na ye, bani, pourquoi pas? Hein? Aza pe na bakoko na ye. Alinga pe bakoko na ye. Pourquoi pas Fondation Solange Étoile? Na maman Solange Étoile, boza na numéro na bango, bo soutenir bana wana, bo aider bango batangaka. Eza normal te que bana président Lokole, je dis, que bana ye bazala ba difficulté mpona kotanga. Vous avez suivi mama témoignage ya mwasi ya président Lokole. Awa na koteka fufu, mais non, c'est pas, ça peut se faire comme ça. Mais Mondo de Paris, voir ta motivation makasi bo, c'est comme si oza na intérêt moko quelconque eza na se wana ozolinga que soki mbongo revenir, yo mpe bike nonga mpe parti na ngai eza wana. La preuve est que vous avez avec madame la secrétaire, même pas un rond, même pas un rond, même pas un franc oyo nazwi na biloko wana te. Basomi biloko na ndenge na bango. Moi, je suis venu seulement qui les accompagner. Nde moko na oyo etali ABB, bana barumbu basala pierre tombale, eza ngai kutu te. C'est pas moi qui gère l'argent. Mbongo esimbaka na Christian na bapatrick Meso osimba mbongo wana. Nous voulons un montant parce que c'était une affaire de 3000 $ mpona sa pierre tombale, c'est-à-dire que pierre tombale, ça peut coûter 1000 $, kofuta 500 $, kosala bacérémonie, bamesse, moi secret, tout ça, une affaire de 3000 $. Nazwa ata 100 francs te na mbongo wana. So apesi cotisation, eza kuna bato ya poto asimba yango, ngai nasimba mbongo te. Mondo de Paris, à part motivation na oza nango nde idée esere eyaki yo na révolution wana oyo nde ose révoltaki, oui, c'est bien bon, mais à part ça, contribution na oyo eza lisusu nini na kati? Contribution yango eza ebele. Attendez, je vais vous révéler beaucoup de choses aussi. On est là. À l'époque, quand président Lokolo était malade, j'avais proposé à l'époque na président Ngalfa na bana Barumbu na bino, lokola président azobela, tosala film moko. Film oyo tokosala wana, toteka film wana, tozwa mbongo, tosala président Lokoli. Nasi baoyo bayebi kama wana na Saint Paul, toye na Saint Paul na robaki eloko wana. Motivation na nga eza nani? Mbodo Lokoli passe à ce que les hommes de bonne volonté, basi ya mitema malamu, bafondation ya malamu oyo bayebaki président Lokoli un monument, asekisa bango, n'est-ce pas, asepesa mpe bango, pourquoi pas osoutenir bango? Pourquoi pas osalisa bango? Et puis je suis dans cette campagne là, ça fait plus de 2 semaines naza na campagne wana, et puis na lâché te. Mondo de Paris, akufa, il y a cela déjà 9 9 ans, c'est trop. C'est trop, oui. Ça, pierre tombale, vous trouvez ça normal, ça? Mais la révolution est au kaka dans 2 semaines. Ah. Banda kala. Banda kala, mais obanda ko exprimer yango Non, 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 je vous dis sincèrement. J'ai eu à l'époque déjà soulevé ces problèmes, tant que répétition, puis il y a bana Barumbu, tant président le avec malade. J'ai eu le temps de parler avec le président Ngalfa. Je lui ai parlé, je me rappelle, je lui ai parlé avec, donc voilà motivation na ngai. Et puis, quand je vis, hein, Dadi Kitambala, basali ye pierre tombale, Polu basali pierre tombale, nabi, ah, mon Dieu, pourquoi pas président Lokoli? Voilà pourquoi j'ai commencé une campagne dans ma chaîne de télévision pour na likambo wana. Et puis je crois savoir et je suis déterminé. Et je vais aller jusqu'au bout de Simba. Mbondo de Paris, donc nde eza boye, oza kaka na kati ya groupe ndenge nini? Non, groupe en Les fait. Princes du Rire. Oui, eza kaka to ekufa? Wana tuna Ngalfa na baposo na babanzo ba ekolo. Moi, ça fait avant kutu président Lokoli atika biso. Ngasi nalongwaki, après nake voyage, nazongwaki déjà. Mais mama etali Prince du Rire, je maîtrise pas trop ça. Soki ezali, soki mpe eza te, soki mpe président Lokoli akendaki na Prince du Rire wana, nga nakoyeba te. Mais na ndenge yo motivation eza za yo boye, c'est que peut-être oyebaki mwa bamakambo. Na ndenge oyebaki Prince de Rire esalaki mpe quelque chose sur la veuve, sur l'orphelin to sur ye moko le défunt oyo atikaki biso na compte ya Non, contribution. Non, nayebeli Prince de Rire, vous savez ça, mais ntango nazoma makambo oyo, nayebi pourquoi je dis ça. Prince de Rire eza groupe oyo biso oza formé kuna. Na oyo etali maman na biso, je content de le dire, nous sommes prêts. S'il faut faire un film, je suis là pour écrire un film, bagag, ne fût-ce que tozwa ata ne fût-ce que 1000 $ na compte ya Prince de Rire, to baposo, baetambe, baetabe, banzete, baetabe oza na poto, banzete bandimi tojoue ya ofele, mpo mbongo wana epermettre biso tobakisa na mbongo bato ya kopesa mpo tozala pierre tombale ya président Lokole. C'est ça mon souci le plus ardent. Ozonanda, mais nayebi ke ndenge tosalansi awa, film oyo oleka na télévision, bato akomona, nakobengisa bino boya. Mokolo tosala par exemple pierre tombale ya président Lokole, nakobengisa chaîne ekoya, fondation mama fondation mama fondation Solange Étoile, baselimite kaka na geste oyo te. C'est ça que nous sommes convenus avec maman. Il faut baluka koaider maman. Aza na commerce ya oteka fufu, ce n'est pas, ça révoltant, ça énerve en même temps. Bazwa mbongo naosenga na fondation mama Solange, numéro ya mama Marthe, mama Genèse oza nango, bozwa ye, bopesa ye mbongo ya commerce, abana osala commerce. C'est aussi une façon ya koaider mutu mpo atangisa bana, akolisa bana. Ça sera bien. De Paris maintenant, na groupe, ndenge olongwaka déjà avant de fin, azala est-ce que relation nini oyo ozalaka nango na bacollègue na oyo misusu? Très bien, une bonne relation. Moi, je suis modèle de Paris, naza na problème na mutu te. Mais il fallait au moins oza na bango na relation bien, oyeba au moins évolution. Ce groupe déjà ekufa, bo se révolter lisusu ya koluka ko Bon, neti mikolo naza na kanda, naza na kanda. J'avais demandé na kanda ezanga nini, tout ça. Je crains fort que groupe ya Prince de Rire edisparaître. Sa susu akufaki, akendaki, mais groupe ya sa susu ezali. Le Prince de Rire ezalaki groupe ya monene, ezalaki groupe moto akokopana nango aza te. Mpo jouer na Prince de Rire, nayebisa yo te ke il faut ozala moto oyebi kojouer. Ozala poso, ozala etabe, ozala zuwa, ozala tono, ozala mabanzo, mama ekolo. C'est-à-dire que tozalaki bato moko ya minene. Bala nyonso ozomona oyo nyonso oyo badali kitambala, oyo basobima sikoyo, bapululu, toloba bavue de loin, bamakalunga, bazotala biso na télévision, biso bazotala biso na télévision, babeta biso maboko. Prince, question wana eyenga. Donc ntango ozoloba, ozose référé na bapierre tombale, ozokeka na bapierre tombale ya Pululu, ya Dadi Kitambala. Dadi Kitambala, eza deux personnes wana. Après liwa na bango na bapierre tombale, nde moto esalaki yo mpasi makasi? Oui, esa mpe nga mpasi makasi, mpe esili wana te. Hein? Esili wana te. Mpasi na ngai eza na niveau nini? Vous pensez par exemple bamusicien, bacomédien na biso, ozwi par exemple Dali Kitambala, ozwi Pululu, osali pierre tombale na bacomparaison na bango na bamusicien na bapapa oyemba bayemeneya. Mama, écart osala te. Comment ils ont pu abandonner, bakosundola bacomédien na bapierre tombale ya ndenge wana? Mpo Pululu basaleli pierre tombale, mpo basala Dali Kitambala, il a fallu la cotisation ya bato, 10 $, 20 $, 15 $, 100 $, tout ça, bapesa mbongo. Ça, vous trouvez ça normal? Où est l'État congolais par rapport à président Lokuli? Tout ça, président Lokuli asala mboka oyo, eloko bazofuta ye yango wana. Mpo nini okoloba mama so odonose mabe? Nalobi pa nani? Nafingi nani? Ofingi te. C'est comme si ezozala eloko moko esali, on dirait haine basaleli bango, basaleli. Bango basali bango, ezalaki bato basali bacotisation, eza l'État te. Bato apesi 10 $, 20 $, 30 $. Mais peut-être bazalaki na de leur vivant, bazalaki na attente ya bien. Nalasi appel moko, mama di mama, mama Olive, mpo tozokaki mama di mama asasaka bato. Président Lokuli a été un grand comédien. Oui, madame la veuve autaki koloba mpe ke ntango bazalaka na papa Lokuli na hôpital, mama Olive mpe ayaki ko Mais esuki kaka wana te. Eza te soki bozala malade ne bosalisi ye, mais ntango aza su te, bosalisa ye te. C'est pas ça. Moi, je souhaite à ce que, n'est-ce pas, est ce que na bien mama oyo, mpo na nini l'État congolais, mpo na nini bafondation bakosomba mama lopango te? So basombi lopango, bakopetre na nini? Mpo na nini kozala ta mwana ye moko aza mayele mingi, batindi baekole moko ya bien ya poto, batangisi mwana wana? Mabe kozala place nini wana? Eh, madame, tozalaka nde logique. Awa tozofinga bato te, tozobaka mabe mingi te. Merci mingi na fondation Solange Étoile na assistance na ye. Nzambe apambola yo, mama na biso Solange. Nzambe asunga yo, mpesa ebele. Numéro ya président, ya mwasi ya président Lokuli, boza na yango déjà. Bobenga ye. Ah, bon, nga kombo na nga Jenny Lokuli, eh, mwana Lokuli ya liboso. Nasepeli mpona acte fondation ya mama Solange Étoile asali. Eza mbala liboso te, mbala suka mpe te ke asala acte oyo. Tosepela yango so basali na likanisi oyo ya idée oyo ya kosala pierre tombale papa na biso. Soki vraiment ekozala bongo, na osepela makasi, na osepela makasi. Nzambe apambola motu nyonso azotia maboko na eloko wana. Bokanisa papa na biso asekisaki bino, bosekaki na papa na biso. Bokanisa ye na mosala oyo asalaki na mboka na biso. Ezala malamu mpona kotiela ye pierre tombale. À tous, na motu nyonso oyo azolanda émission, napesi mpe merci, surtout mingi na mama Solange Étoile na fondation. Pesi mingi mingi na papa Mbondo mpe nape merci mingi. Nasepeli mingi ndenge baoloba basala pierre tombale ya papa. Esalanga bien makasi, encourage biso mpe ti totangaka, tosisaka, esala biso bien. Merci mingi. Nape bambote na nga mingi na motu nyonso oyo azosoutenir na mbongo oyo baotia mpona pierre tombale ya papa. Na remercie motu tu nyonso, na président Mbondo, na Pango Alpha. Merci. Merci très cher abonné à Bionews Télévision. Boki intervention à chacun à chacune. Oh, au moins est touché bamitema na bino de là où vous êtes. Maintenant, on part déjà à la chute de notre émission. C'est le temps maintenant, il y a fondation remettre au moins J. Moi, eloko moke bayaki nango pour la veuve, bapesa veuve. Et puis vous pouvez voir, vous pouvez suivre. Yo moto oza touché mpona kosunga veuve, kohésite te. Kaka nde de Paris alobi, bokozwa contact ya maman et puis bokoyeba ndenge nini bokoévolue na maman. Donc si déjà ils peuvent déjà de Paris ko... Voilà, ici nous mettons toujours remettre quelque chose et pas comme geste symbole et pas maman na biso. Et maman, ça, on peut voir, on a vu ça, c'est pas important, vous avez et vu ça. Puis l'enveloppe, hein. Et quelque chose de bien, maman peut acheter awasoma boma kozwa biscuit mabeza te. Ok, merci. Voilà, et merci na fondation Solange Étoile. Maman, merci ebele mpona geste na yo. Merci également na mama Betty Saidi mpona bageste. Merci epai ya ABB Fondation aussi. Alors merci na bino mpona visite. C'est madame Evodi Miendabou. Evodi, merci. Maman, merci. De Paris, quelques détails pour moto aza touché mpona kosunga à propos ya aide ya pierre tombale. Yeah, oui, voilà. Obi mbongo ezosimbama na poto. Oui, il a un soki numéro. Moto aza na Kini, oui, comment il peut faire pour envoyer Alors, l'argent? Voilà, numéro ezali, toza na bato aza na Paris, bato aza na Belgique. So baza moza na posa, j'ai eu certaines personnes qui m'ont appelé à partir d'ici. Baza na poto, napesa yo numéro ya Patrick Meso na Jacques Ponda, bato ya poto. Alors bango nyonso baza na posa, bazwa basala geste. Oza na 10 euros, 20 euros, oza na Angola, oza na Afrique du Sud, oza na Lubumbashi, oza na Zambie, oza na Pointe Noire, oza na Braza, oza na Paris, na États-Unis, na Canada, oza na posa osala geste, parce que nous allons lancer l'opération Sombela Lokuli Pierre Tombale. Alors numéro na nga téléphone, je peux donner avec votre autorisation, c'est 00243 9 94 77 65 75. 00243 9 94 77 65 75. Oza na don biso na mposa osunga mama na biso. Nous sommes des hommes de bonne volonté, bonne foi. Osunga mama na biso, obengi biso. À partir ya numéro na yo nde mpe bakolocaliser. Pas de problème, comme nous avons fait ici avec maman Solange, Solange Étoile. Et ils sont venus voir maman na biso. Ça pour se gérer nga babengaka ngai babiyaka tout ça, je viens accompagner maman na biso. Nzambe apambola, Nzambe asunga, parce que Nzambe, Bible elobi soki oyo akosunga bana ya orphelin, akosunga veuve, Nzambe akopambola ye, akopesa ye ebele. Donc nous sommes obligés ya kosala bageste ya bonne volonté, bonne foi. Je pense qu'au moment opportun, mon président, avec beaucoup de respect, de la considération, d'estime à votre égard, mon président Ngalfa, na okutana na ye, nasolola na ye et puis nasolola na bato nyonso mpona oyo etali pierre tombale. Tokosa na mois d'avril, mais nous avons repoussé ça pour certaines raisons. Et puis, bah, Covid, et bien, ça déranger ma bébé. Ok, merci. Mais nous allons finir par faire ça. Mais c'est bon, toi, merci. Madame. Merci pour votre disponibilité. Merci madame. Merci notre cher abonné, on est déjà à la fin, mais tokoki otika maman boye te, il faut aloba quelque chose et puis tokabana. Maman, dernier mot na yo eza nini à propos ya œuvre? Dernier mot na ngai eza, napesi kaka merci na Fondation Jolie. Solange. Solange Étoile. Napesi Nzambe apambola ye, abakisela ye susu mikolo ebele na se ya moyo, azongisela ye mbongo esika mbongo ebimi. Napesi mpe susu bana Poto mbote, bafanatika papa Lokuli, napesi bango bambote ebele, Nzambe abatela bango. Ok. Merci à vous, très chers abonnés, très chers internautes. Heureux de savoir que vous êtes là si nombreux devant vos postes téléviseurs en train de nous suivre. Merci à tout le monde. Merci à toi, Daniel Bikayada. Donc, je te dis merci. Nzambe abatela yo, dans quelques jours anniversaire, on va casser, on va payer parce que bon, biso. Donc déjà, je dis aussi un très bon anniversaire qui viendra à Ernest Toumba, le président de Miango Cinéma, et puis à moi-même le 16 juin, joyeux anniversaire à moi-même. Donc vous, mes très chers abonnés, mes fans de partout dans le monde où vous êtes, pour na biloko bien boza Bio News Télévision, restez branchés, scotchés, cimentés dans votre chaîne. Donc moi, il vous dit, je vous laisse, on nous revoit à un autre jour. Au revoir. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande.